Esquisse d'abord na ndenge vidéo katanaki. Nazalaki juste na place oyo ya. Cela veut dire que nazalaki na place ya hémorragie. Place wana ninga ina loba nini. Nalingi na loba boy. Que ko stopper mécanisme na bango o baza nango. Donc bana Congo lelo to longola na idée na biso que gouvernement en place na système en place bango mbago ko dicta kabiso façon ya ko vivre basi ba dicter biso puisque bazo faire souffrir le peuple na ndenge balingi bazo faire souffrir le peuple na ndenge balingi. Donc si quoi est commis biso ba combattant tout ça l'effort ya ko aider ba o baza na mboka ba o baza capable te pour na koya kosala soulèvement populaire. Natali na landi na ba réseaux sociaux na moni batu musu basa ko soro na landi na ba réseaux sociaux comme na lobaki na ba réseaux sociaux na landi na ba réseaux sociaux partout na moni kutu batu musu bazo s'organiser ya kosala cotisation ba système ya impériaux ya kosala cotisation pour na soki mobule bimina kini ndeni ba ko supporter batu daki. C'est pas une mauvaise idée. Mais boye bakayango bokanzate soulèvement populaire et ça la mabongo ndeko na ngai et ça la mabongo te. Il faut se souvenir na eloko oyo ya match ya Vita Club na Mikado. Soki lelo tozwa indépendance mutu moko oyebi so lisolo te ke no bavandaki na kwe moko be basolo le babi lelo to ke ndeko zwa lipanda ba profitaka na occasion. Cela veut dire occasion oyo ko pesa peuple kanda peuple abimisaka ba kanda na enyonso. Et nous lobani lokola na match ya Vita Club na Mikado lokola Mikado za équipe moi ba mindele soutenir mindele tangu Vita Club ba moni injustice wana bi trop c'est trop lelo ngana osuka na mindele yango et déclencha au babengi indépendance et mobulu ya le 4 janvier et se déclencha na match à football. Alors biso il faut te beloko wana toko déclencher soulèvement populaire na biso na mécontentement ya peuple le 23. Donc ceux qui peuple aza mécontent na likambo moko boy ne a réagi saka. Ko kanisa te ke na ba plan nyonso boza na ngo place bozali na ebi ba musu balingi ba sangisa bambo. Toza na lobby moko munene te. Oyo zo kanisa ta musu bambongo so chapo na ba mayen ekokoka Congo te Congo eza tellement munene. Ekokoka Congo te Congo eza tellement munene. Donc tu appelles na lobbying mon côté ou va na sima na biso ba combattant tu ebi que soki problème yé ba oya ko s'occuper na biso to ba oya ko aider biso. Tu appelles na lobbying wana te. Alors bande ko na to s'hazarder te. Yango monelo na bela no to s'hazarder te. Virage o eza suka. To s'hazarder te. Indépendance et yaki kaka na défaite ya na injustice ya Vita Club na Mikado. De ngolo bake bana ya komina Kalamu ba yebi yango bien. Donc tango yinda ki kuna na 4 janvier tango yinda ki na Imika do parce que match bandaki ko beta na Tata Raphaël to benga stade divin match wana nde mimi ba tukuna. Do ko bima na bango na match na mécontentement na bango nde ba yé na mobulu kuna. Alors mobulu wana ezali place mobulu e bandaka après Kei. De l'eau on se bandaka na place mobulu après Kei. Mais quand ça te que tu s'organiser, tu zuba tu moko 50 100 to tchena kwa moka njili, to lobi na bangwale ta mobulu, soulèvement populaire bandi lelo e ko sala makate, mutu mo pa ko sala ngote, politicien mo pa ko za courage makambo wana azati. Alors, o ekoki ko sala ma ezakaka. Biso na sima ya bana Congo na mécontentement na bango ya kokende ko voter et que ba kuti oyo eza prévité na l'élection. De cela veut dire ba kuti ba machine à voler, ba kuti que l'élection eza bien fêté wanande et refaire revendiquer congolais. Alors na sima ya likambu na bango au lieu ba se revendiquer na élection mosusu quoi que ce soit, non, to kemba na moko na article 64 pour dire que moi mawao to kela kibino na 2 ans oyo na ni na bino bokinde ko yoka na so ya ba Saint Sylvestre
accord na bino ba Saint-Sylvestre ya pamba pona ko prolonger kama mbabuzoba dona mawawana esili do peuple congolais a dit OK toyoki bino ma to meme bino na ba accord à Saint-Sylvestre to moni bozaka abatute to na bino tu le 23 to moni bozaka abatute do lelo to suka ina bino le peuple congolais comme si bango le 23 na mawa mais le quoi bango balingi kozala batute asuka ina bango le 23 alors tant le peuple congolais ko banda makambu na ye muto kanga eza lisusu te communauté européenne wana baza pour biso te ba pour batu wana mais nde eloko ya koyeba communauté européenne akosazarde te ya ko boma peuple oyo atelemi pour communauté européenne pe ekokoma séparé na sens nini soki Belgique akoteli bato baoboma oyo atelemi Russie koloba États-Unis koloba do baza ba hypocrite do ba ko jouer je moko ils sont derrière mais ce qui peuple a telemi communauté européenne asalaka eloko souté ye alukaka politicien aza makasa ko neutraliser peuple de façon que pour ya sala ba bêtise na ye mais ce qui peuple a a telemi a se retiraka même si oza politicien nyonso o potuna ba politicien nyonso o ba vivre na politique ba ebisoka ke tango yinda kana peuple communauté européenne azongasi ata to bengi au mona kangi tu téléphone donc cela veut dire bato bazo ko encourager bato pour dire que non tozana simana yo tango koma kaka peuple a komi na niveau wana bazongasi alors to mema peuple na niveau wana biso bato toza libanda ya Congo nde to ko mema peuple na niveau wana nazolanda ba émission bozo sala mais na omona ba émission ya ba courager te ba courager ngolo bani ba congolais oyo basa ko se donner pour na Congo ba discours ya kolela lele sili o ba kangi fayulu kuna basali boye bazo préparer bo bani basala boye ba discours wana efosila il faut plutôt ba discours direct nenge ba osala fayulu biso tout faire transmettre na bana kini plutôt message au ngana yaki nango. Cela veut dire quoi? Tout tambusa na ba réseaux sociaux ba coordonnées ba adresse ya ba famille moko na moko na mboka wana soki kalemi et ça le responsable aza kuna est-ce que awa na Europe mobimbeza na mutu moko ta auta kalemi ti na États-Unis za na mutavanda na kalemi te na Lubumbashi makambo basali na Lubumbashi responsable ya militaire wa Lubumbashi azuba ordre ya ko take ba fayu Lubumbashi est-ce que na poto atwana mutu auta Lubumbashi te tozana combattant na famille na Lubumbashi te pour pesa biso ne fiske ba coordonner ya mutu wana responsable wana to yeba mosi na yena ni bana na yena ni mama na yena bande kwa mama na yena ni village natal na nini puisque ba combattant musu ba ko bimela village natal et pas ba parents na ye bazali ba combattant musu ba ko bimela kuna ba se to ko jouer bango kaka na réseaux sociaux problème yali tangu ya bango bazo sala ba attaque na bango bongo bazo attaquer les peuples biso pe tozo sala o abiso attaque na biso za toujours pacifique cela veut dire boke place moko boye na famille mutu moko bo kangi bango bo saisir bango ndeko na zo ba ordre pour na ma peuple bo tie yango na réseaux sociaux ndeko na ya moni na réseaux sociaux que maman na bango ba vantie na mabele ou ya na bango ba vantie na mabele ba lobi o moni ceux ba congolais ba kufi yo toko s'en charger na yo tozo jouer eloko moko photo biso pe photo jouer le quoi ndé tolobaka guerre médiatique bango bazo jouer na intimidation biso pe photo jouer na intimidation biso toza plus coûte avantage puisque biso to na communication super signal do ingo ba ke rapide na ndenge osakana te po biso to internet pa na biso ça trop moins cher do ningo ba ke to ko se communiquer milliers de Congolais na 10-20 minutes to kabola kaka information et comme la bango na kin to lo bité ke suka na poto ba plan nga na zo pesa za ba plan caché te o ba tumusu ba lo bobi misa ba plan na nini te o za ba plan na binote ya ba caché auto bomba te ce n'est pas ba plan caché et ya ba plan même le gouvernement ba yeba qu'on va le faire comme ça ba yeba ke to kokende na bango boye eza masolo te ya ko bomba donc eza masolo ba yeba nde kutu o kimbuta yeba ke no kimbuta soko za na cousin mo na Belgique
le cousin na biso de kimbuta nga na moni kombo na ngai bimi kuna bato ba yebi adresse na ngai na moni adresse na ngai na ba réseaux sociaux sala ke bana makambo za na kini batu ba koma na ni ndenga bande koloba na Belgique awo ndeko ne moko soit na Belgique soit na Hollande soit na mboka nyonso azali na poto atindeli ndeko na evoma ba image na réseaux sociaux que vraiment yaya ta la situation na ngai do na moni ba adresse na ngai bimiawa donc soki bino bo landika ande mutu wana vraiment biso to suka mabi il faut comme na niveau wana il faut comme que batu wana ba mona ke biso sikoyo tozo jouer bango ba arabu kutu ba koma atina niveau ya kuba ya somo koleka mais biso ba congolais to wana nature wana te nature ba arabu to wana ngote to kozwa kango pata mokolo moko te tout jouer na stratégie oyo na zo biso parce que peuple no so na nature na ye biso toza bana ya Deutéronome 28 to yebi masolo na biso donc peuple nyonso tout azandenge moko te biso to ba congolais to sala oya biso selon ba congolais révolution na biso ekozala lokola ya France te révolution na biso ekozala lokola ya mboka mosusu te ekozala lokola ya Congo yango nga na yekaka na ideo tolongoa na ba vocabulaire to wana ngona internet lelo ya kolela lela tolongoa na ba analyse politique le temps ici et l'équi pas question de analyse politique siko ekomi question d'attaque au sale émission na ezali ke intoxiquer bana o bana ngala ko bien ko intoxication parce que bango bongo tozo ko intoxiquer ba retraiter biso nde mwana ko benga ba ko kotsa bano akini idée que non le 23 eza suka oui bisa déjà ba do ba ki ba informe le komi be mission ya ndengo wana bolongo na be mission ya kovanda ko discuter ba débat quelconque eza sous na sens te to longwa na ba émission wana ba émission na biso échanger to longwa na ba émission ya ba imperium to longwa na ba émission ya ba collecte ya ba mbongo poto koka ozongo te eza pe bonne idée eza mabete parce que ko ça paye une grande partie à batu so to quoi ici 4-6 personnes puisque to compter to quoi ici 4-6 personnes te na combat oyo to yebisi ba pasteur to yebisi ba sali na nzambe to bengi bango na combat te nde bandolo ba sali na nzambe bazolo beloko te sur combat non to sengi na bango batika choix libre na peuple cela veut dire quoi bate ya bandimi na bango ke sali ezalaka individuel ce qui sali ya moto eza individuel cela veut dire ba choix na yepe pour na mboka na ye ekozala individuel parce que kozala patriote ou n'est pas patriote ça n'a rien à voir avec ton pasteur botika kokotsa ba pasteur na makambo ba yebiti ba pasteur basimbaka betonga na bango to bengi maona bitumba te ba ya ba bunda pour eza contre o baza koteya alors to sengi bango kaka soki baza basali na nzambe ya solo babuka mabolongo de façon que le sang est coulé parce que to koki kozwa pe libération sans avoir batuba kufebele puisque so na lobi batuba kufate na kosi pona mama ye mokutu bitumbe ate batuba okufa na nzala kutu na Congo sikoyo na nzala eza na batuba kufi mibale to misatu na nzala o na mboka moko ndeti na Europe muto kokufa na nzala te mais na nzala na Congo na nzala bato ta mibale misatu bakufi déjà nango problème te batu bakufa mibale misatu ngana zui courage pour dire quoi so ba mema na ce pays ba memanga ce pays d'abord ezalaka na mboka nanga so ba mema ba memanga na zui courage na lingi congolais nyonso akoma na langage oyo nazo senga kana congolais akoma na langage oyo bozana basi bozana bana batu mo ba ko manipula binote boza ba responsable boye ba poto botangi boza cultiver comment batu moko ba ko zaka likolo na bino komba nzambe comment ekoki kozala kosala mate il faut to lobake trop c'est trop on arrête maintenant trop c'est trop donc to sukiao discours mususu ezate discours na biso ngai idée na ngezalaki ona lobaki fondamental yango nazo répéter ezakaka ke bande kona biso oya za na contact na Congo ngai déjà na sina bandi kusala oya ngai cela veut dire nazo luka ba camarade baninga ototangi na bango tokoli na bango bakopesa nga ba information
bino pe moko na moko esika zali, c'est ça le problème. Ozamona uti Kalemi, obotama na Kalemi, obotama na Mbandaka, oyebi batu nyusi oyo bato ba diriger na bazo diriger na Mbandaka, oyebi keno na Mbandaka ndenge zali awa général Asimbi armée na Mbandaka c'est un tel, responsable la police na Mbandaka c'est un tel. Toza na besoin ya kombo ya bamabota na bango ya moko na moko. Toza na besoin toyeba mama na ye papa na ye na ba adresse na bango. Voire même na ba ndeko na ye, na ba cousin cousine. Donc cela veut dire famille na ye nyonso élargie. Toi na besoin to yeba yango. Etambola, yango botindela ka ngai te. Botambusa ngo na les réseaux sociaux de façon que ekomela bango na Congo, ba yeba ke to yebi bango. Elo kwa biso tono ke ne mwa makambo bale mingi na Congo. To ala ka soto ke na stade. Match ezo beta entre Vita na Imana. Soto Monica arbitre. Abandi ko se pencher mo panzi mo soit bata Vita ba remarquer arbitre yo as injuste as plus kota Imana. Ba jeune garçon ba vandika na groupe a Vita wana. So ba yebi pa vandaka. Maboki ka nzembo arbitre to yebi nda. Et puis quelques-uns parmi bango yebi voir même l'adresse. De ce qu'a lancé kak adresse arbitre to yebi ndaku. Arbitre to yebi ndaku adresse na yo boye mama na ngai match wane zonga na nzela. Na moment oyo biso to jouer bango arbitre to yebi ndaku. Donc yo osimbi ngai kimbuta to yebi ndaku. De ngola tsake kimbuta na yebi famille no mobimba. Osimbi congolais moko famille ne zu problème. Kanyama to yebi ndaku yango wana slogan. Donc cela veut dire to yebi famille no mobimba. Osimbi na Congo moko oya Canada toza na emaeli. Osimbi na Congo moko oyo ya ochata msu na Cameroun wapi o cousine moko toza ne mayeli. Tokoke na bango nengo wana. Toke na bango sute bango ba diriger biso. Siko komi biso tokomema bango. Yango nde ko aider biso. Le 23 wana stratégie on a baki idée fondamentale. Cela veut dire toke na ba réseaux sociaux to pesi ba famille na bango nyonso partout to tambusi yango ekomela bango baza la vertu. Et puis stratégie na ngezali biso tango telobi ke to koma na machine à voter okuti machine à voter buki toke toko buka machine à voter après toke toko sala ba groupe te akende ko buka ka ba boutique te congolais toko banda ko landa batu na ba adresse ciblée. Un grand groupe de gens boke ko luka adresse à Kimbuta. Un grand groupe de gens boke ko luka intel. Donc cela veut dire toko luka bango na ba adresse ciblée na ba famille na bango. Sikoyo ne a parti ya wana toko sala ngo siko médiatique na sens ni tangu tozozwa bango mbala moko o capturer image o boite ngo na réseaux sociaux. Na réseaux sociaux ekotambola mukili mobimba jusqu'à ce que comme là quelque part soko abata mento bomba na. De ngola tsani. A comprendre que non, vie nange komi a danger, voire même ya famille nanga. Oh baza ba innocent, tanto bali a kutumbo monanga te. Donc ba kozonga bato. Soki bache ba Rwandais ba bunda bache ba soldats étrangers ba Rwandais. Batu ba ko bundela biso kaka bato biso tolobi to kanga ba famille na ba. To ana besoin ba tumsute. Bango kamba bundela biso. So ba bundela biso to pesi bango grâce na gouvernement ou bien na politique ekoya na sima. Mais oyo akosala ngote bakozwa mbano. Faut botuna nga mbano ezani. Tozo pesa ultimatum banda lelo. Tout le monde a s'aligné derrière Fayoulou puisque idée na biso ya li soulèvement populaire à partir ya machine à voter. Donc to kene na revendication na tina suka puisque yango mtepe sa biso soulèvement populaire. To on a besoin de taper ça mot d'ordre te pour que à se retrouver na comment dirais-je na mboka na nga na foyer na laï. Pour se retrouver en laïté. Donc mot d'ordre c'est pesamaki. Bino bato bo poni kolongwa na opposition. To sengi na bino ti le 21. Tozo pesa bino temps ti le 21 bo réfléchir ya kozonga na sima Fayoulou. Soki bozongi te. Eke nzamba sali puisque makambo eza makambo nzambe. Eza temps ya nzambe. Puisque nzambe akosana na Congo ka ndenge ya lingi, ndenge bato balingi te me ndenge ya lingi. Alors
soki kaka to arriver ya ko accrocher ce soulèvement populaire wana, to arriver kaka ya ko faire disparaître système politique wana batu na yango. Bino bato yo bozongwe na biso no position o bozo ke na biso combattre bozo combattre biso tina dernière minute. Do bino bato bondima machine à voter soki bo s'aligner avant le 21. Mbano na bino ezanini, mbano na bino yali parti politique na yo na système politique wa sika oyo koya na sika e coexister sous souté to abolir rango et que tous les bakonzi à parti wana ba ko vrai sous politique na mboka ya Congo te, voire même na famille na bango. Un de ces oyo kaka za membre ya famille wana a ko vrai sous na eloko public te, a ko kozala jamais cadre public quelque part. Mbano ya munene ya mwana ekwela bino, il est temps bozonga, il est temps bozonga. Puisque bitumba ya Congo nzamba sa kotiango, il est temps bozonga. Tozo senga na bino yango ngana lobi mbano eza wana. Donc soki yo ebike ozana parti ya muto o a distra batulo wa mobile ya mwasa JB oyo soko za pana ye, c'est le moment. Lokwa na mona ki batu ya maniema ya groupe na ye ba milo bas bango moko ba démissionner na bango, c'est le moment. Alors ti le 21 yeba kan na yo zonga dia na kan na yo ndeko congolais eza message ya mulaite, message ya kaka moko, message ya like nazo senga na ba grand combattant na sengi na ngwanda ye moko azwa responsabilité ya masolo oyo na yebiki akende talo bana batu ba mot d'ordre po ekoma na mutu na été akende nango kaka bo si voir même ya rocha image na ngai ke ngam na pesi mot d'ordre ba mlandanga la foi ba landa ngai e ala kuto soki la yango ya la na mboka la ngai soki la yango elanda ngai. Alors ba congolais lokola nga ba obima plus de 1 million na Congo ba koya ebela. Alors ceux qui mboka na bino laye wana alors ezo biso nyonso poso na nga moko laye za na facilité o luka ngai soto komi ebele yo za su laye ngo to otondisa nga na ebi laye ndeza mboka mo mukie e reçoit jamais plus de 500 000 personnes na kata ya ba prison e kokate etinda msu na mboka msusu ndamu boke kote msusu so bokomi ebele to komi si lisolo message onga na pesi soki yo pe place ozali na Cameroun ozu osali le genre message ozana na mboka soki to cheka logo ata msusu azana ba master mingi bana banzela na ba Maroc na ba Sénégal bozo bunda bo luka nzela poto bo luka no Congo za libérer bokota ba poto facile. Soyez comme moi, libéré de Konanga pour kota poto facile. Bon soutenir ma solo oyo, bino bona ba Afrique du Sud, boza partout. Bo bime belé, bo sala ba image. Na ndenge ka to okene na modelo sikoyo ya biso na bango ka boy. Biso na bango za ba système ya intimidation do, ne ba intimider sur le terrain, biso peut intimider bango médiatique. OK, ne sont nulle part. Po yo oza na chance oza libanda mboka bao bana mboka ba ko sala yango te aider bao bana mboka muli bana mboka ba lobanga tout le temps abino bo vandi kuna na poto biso ne to bundela bino ba sentir que biso to longoli déjà peur tozoko ceux qui ba sentir communication et komi boye pa na biso elongo na ba raisonnement ya bon moni ndenge ba sali bango ba idée wana ce que longwe na jar wana et komi déterminé na bo jaro nga nazo komema ce qui bison sotozui langage oyo vraiment coûte que coûte na ndenge nzambe moi ça lobi temps il est temps na Congo il est temps eza makambo nzambe il est temps ngai nde na loba boye naza estrate naza pe na famille mais cela veut dire je prends le devant, mutu pas soit devant si kazali. Et puis na mutu na bamboko yo, na zape ntelo na profiter na tangi na bamboko ya Hollande. Donc
bokanisa te eza trop terre à terre masolo na okende nango nde boye mpo na amona kini na nini nyonso comprendre masolo. Alors il est temps topesa sa chance na ba jeune bano ba botami awa bakuta na gouvernement ya malonga baya kosala bayela biso bongo na Congo biso nde to aider bango poso to aider bango te. So to aider bango te. Ndenge nalobaki déjà bana bakende kosala na Congo bakuta Congo ya lobi ya propre. Bakuta Congo oyo biso totikeli bango. Biso toye tokuti mboka batikela biso mboka. Faut totikela to lege pe bana wana. To linga te totika bana na biso babotami baya su babundela Congo. Comment tokoza ba irresponsable tina niveau wana. Bino boye bokuti bapesi bino indépendance. Ba jeune ebele baya bakuti ba génération na biso tina se tokuti indépendance. Donc cela veut dire papa na biso babundaki. Alors biso siko eloko to légué bano to légué bango pena occupation ba ya lobi kuna bino oye pe ovani na poto sisi pe musuta muso kufi na poto ale mwana na yo abotama ayebi Congo te akene ko bundela bitumba ile ya occupation. Comment tu goza humilier tina niveau comment tu go tele mate poto la sabana na keto zo ki peta ko bundela mboka wana po le lobi no boya. Beaucoup de l'ont propre comme nos parents si ont fait. Pourquoi tu vois comme à un niveau on a été? Ça me fait pitié. Et ça n'a pas peine manso congolais à comme à un niveau on a à comprendre que papa yangai koko yangai a bundaki quelque part pour le lot babenga Congo pays libre n'engezali malgré ça non libre total mais babenga on est fils que pays libre. Mais yo, boy, na poto, il y a des gens de 40 ans. Bamsou, ba combien d'années, 40 ans, 30 ans, 50 ans. Na poto, cela veut dire, aboti pouana, moi, na combien d'années, 40 ans. Alors, moi, na ndé, moi, na zonga na Congo, oti kele, Congo, yo, oti kele, occupé. Hein, papa? Hein, maman? Pourquoi boye? Pourquoi tu peux comme tu causes un thème, ma bête, na niveau? Souba les gars, ne fils que mboka libre. Topé sa bana, pe mbana na biso chance. To légué bango mboka libre. To bundela bango occupation longwa. Le reste au basa na Congo et tali bango. Mais biso to légué bango mboka libre. To zala gentil par rapport ya biso moko. To réfléchir. O eza dernier numéro. Nazo senga yango toujours. Nazo belela toujours na ba grand combattant. Ngana mona toujours bato bana idéal. Yango mo nazo telemisa komba ngwanda liboso puisque azalaka ferme na ba dire na et puis a télémi na droiture ya télémi là toujours soulèvement populaire et pas télémi na droiture na moko ya occupation a changer ka ba jarte yango moni plus non lo ba na zo chaka ngwanda liboso comme ça mais tous a besoin pesa biso mot d'ordre te pour mot d'ordre muto pesa biso te mot d'ordre si to zo ki biso mot to si to zo ki mot d'ordre to ana tous en occasion na biso le 4 janvier na biso c'est le 23. Donc le 4 janvier, Nabiso, ici, et Pessami le 23.